Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la vérité. Et mondalelo comme nango ka somo hein. Mondalelo mokila lelo bande ko nanga komi ka somo. Ba tu ba komi ko landela baninga na niveau moko pas possible. Ba tu ba komi ko landela baninga mosusu bande ko nanga na niveau moko e mosusu o mituna. Batu o bakomi ko landela camarade to baninga na bango bongo e komi nini bande ko nangai. Non comprendre te. Salut salut cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance. Salut surtout les amis de Étoilune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yale loto ye lisusu na Aida Kapilas. Ebele ya batu to benga ka ye kaka ayi. Nga kutu na linga ko benga ye kaka ayi de mon cœur. Mwa si moko bien. Mwa si nzambe. Mwa si moko kitoko. Muluba moko ya tongo makasi. Hein? Donc Aida na biso, mutu na biso, asekisaka biso. Mingi mingi to benga ka ye kaki zengi na biso. Et sur scène, azala neka kizengi mais na vie normale, azala ka mwasi moko mayele, mwasi moko penza, anzana mayele moko pa possible. Une femme battante et surtout une femme forte. Nini zole kabande konanga, nini salite non le loto ya kotia ba emoji ya kolila. Bande konanga makambo iza, kande yena lobaka. Soyi bomoni video ya sike koti seke makambo Isa, mais ce que vous na vidéo te, c'est que ya koloba Isa te. Bande konanga nini zole kana Aida Kapilas. Avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo, ekozala bien na nuna ya ko sensibiliser batu onyonso to. Si c'est la toute première fois ya ko visiter chaîne na biso, chaîne kitoko, chaîne ya batoli pas possible et pourquoi pas chaîne na bana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lo bakana biso chaque jour. Tokos makasi. Bande konanga kandenge na lobaka nanga chaque jour ezalaka bien soki ozolandaka Étoiline Inès TV zo penza kiti na yo vanda tia mwa mai na yo pembeni tia mwa jus na yo pembeni mwa sucre na yo ezangaka nangote kote mosusu ozoliaka kote mosusu ozomelaka kote mosusu pe ozolandaka oyo ya bino ya chaque jour. Na kombo surtout ya nani, na kombo surtout ya Étoiline Inès TV, na système kaka ya oyo tolobela kanabiso chaque jour tokos makasi. Bande konanga ba emoji ya kolela makamu nini, eza nini lisusu, kandenge boyebi, na communauté na biso makambo ezanga kanango te, kolala kolamuka ezalaka na makambo. Donc wana penza ezalaka nde rythme ya Congo na biso. Congo na biso tokendaka nango ka bongo. Bola la boye bola muki makambo koti bolali bola muki makambo koti wana penza nde ezalaka Congo na biso bandeko na ngai. Ezalaka somo oyo pa possible. Eti ku bandeko na nga toye ko vanda toye ko mona ka ba makambo e komi ko tambola nango. Kili kili. Ba makambo moko ezosala pasi moko na motema. Touta ki koyoka, touta ki komona, touta ki kolanda, liwa ya ndeko na biso ya star na biso na kombo ya Aida Kapilas. Grande sœur na ye akufaki. Kokufa grande sœur, deja ba makambo zalaki ebele. Y avait même de ces personnes oyo ba kota ki pona ko kobanda ko suspecte ke non, ye Aida, peut-être ye nde mutu.
Donc, ezala ki ebele. Et après, Aïda a eki ko sala live moko pour na koya ko pesa bato rapport. Parce que, ebele ya bato, babando bituna. Si ko yo organisation ya matanga Aïda ko zala ndenge nini to kende nanda ko na ye. Alors, Aïda a eki ko pesa moi rapport na ye. To ba information na ye kandenge mba kambuyo kende ya lobi ke non. Nga pe naza leki na famille nanga. Naza na ba yaya o ba baza mikolo. Donc, on a la bango ba pesa programme pour na kotia matanga. Déjà ka message wana il y avait de ces personnes oyo ba lobaki ebele e Aïda azo mona na neti ke non aza na souci té, c'est comme si azo lela yaya na été. Donc oyo ya koloba ma ezalaki tellement et encore ebele. Mwana batu akangaki na matoyi. Aboyaki na koyoka o mokili zo loba. Mais kombo yebi mokili na biso eza mokili moko eza ezanga kanango biloba loba te eyaka kana biloba loba. De koto e komona ba video moko Aïda eki kotia, ça fait déjà 4 jours o yati ki ba photo na ye. Photo d'ailleurs moko eza o eza na katikati yango na tiki yango na miniature pour que to ya komona. Aye kotia ba photo na ye, atuna kika ba fan na ye, ba moni ndenge nini miniature na ye. Et du coup bande konanga e sala problème pas possible. Batu mosusu ba komi koloba ke non, Aïda azole la kaka yaya na ye te. Parce que liwa ya grande sœur na ye, ata koutou 40 jours nan eko kite, Aïda abandi na ba makambo maquillage. Aïda azongeli lisusu ba video na ye. Ya mikuse mikuso ya salaka salaka wana. Donc c'est comme si mutu moko azana susite. C'est lo batu mosusu ba komi koloba bongo. Bande konanga. Ta wana mona kika ba message wana. Ba commentaire wana kandenge batu wa salaka. Alors na lubaki keno makambo yo. To vanda nango kimia te. Me eko zalabia makambo yo to ya kobete lango sete. Bande konanga, dans la vie surtout mondialelo auto vivre, il y a de ces personnes so ki azo lela ako préférer na ye avant d'abeta kama solo la bato mosusu pour que stress elongwa. Il y a aussi d'autres personnes ako ki kozala zana stress moko pas possible. Stress wana ezo betaye na motema. Alors la personne va préférer avant d'aller na se alelaka pour que à se refouler na ba stress. Mais il y a aussi batu mosusu ba zalaka sou des années na stress a préférer avant di azo liaka ko lia na ye wana di azo se refoulaka na ba stress. Donc mutu na mutu azana façon na ye ko lila mutu batu mosusu mona boyaza na matanga papa na ya kufito mama na ya kufi akomi ka bilala lala muke muke ka lali muke muke ka la dof muntu na muntu azana façon na ya kolila yango ezala ka bien na ba situation nyonso avant to ya koloba avant to ya kofinga to zwa ka mwa ta na biso ovandi olobi ah mutoyo pourquoi na situation ya bongo azo agir boy soki ovandi bongo omituni ka question wana omona ke ba réponse ebele koya tango réponse koya de okomi ko sala mwa analyse sur situation. Omona ke ozala lisusu na tawa na te ya ko jije bato. Naka ya Aïda, bande konanga, Aïda aza comédienne. Pas seulement être une comédienne, aza pe chrétienne. Toyebi ke na monde ya lelo ndenge to vivre, nous sommes des pèlerins sur cette terre. To linga te un jour mutu nyonso to na se ya moya kukufa. Ezala kabongo. Ezate ke non soki mutu akufi se fini foka to vanda na ndako to banda kolela du lundi du 1er plutôt au 30 de janvier au décembre. Ça n'a pas de sens. Mutu si akufi na ye ake ko pema. Ezate ke tango Aïda o bandolela wana zo lela ka er nyonso nde o sala ke non grande sœur na ya kozonga te ya si akufi. Et puis elo mosusu foto yeba ka ya de ces personnes oyo ba croira kana makambo no ke soki mutu akufi il faut ko sambela il faut ko zelati 40e jour. Mais il y a aussi d'autres personnes
selon ndenge babota bango bayebike mutu soki akufi akufi na ye. C'est fini ezate ke non ndenge akufi boye après quelques jours des photos sala soki boye soki to sala ndenge nini te mutu si akufi akufi na ye. Et puis elo mosusu kande na lobaki Aida Kapilas aza star aza mutu moko asalaka déjà ba théâtre akoki jamais. Parce que non, grande sœur a koufi, il faut akota na ba émission, ba live, a mandoli la ka grande sœur na ye. E a mosu swa li la ka na ye na kunzo. A zo li la ka na ye. Mais so ga ye na public, a sa li semblant. Ba tu mosu swa za la ka bongo. Bande konanga to tika Aida Kimia. To tika vraiment na minuto ya Aida Kimia. Koku fe la moutou. E pe sa ka stress. E encore stress sa makasi. E za la ka elo kwa facilite. Bona ba tumosusu ba mona ka hein ba moni kaka surtout ceux qui mutuna na ku felite c'est tout à fait normal o ya ko juger ba tu mais ba tu o ba si ba ku fela ba yebi stress wana esi la kate souci wana esi la kate evanda ka libela na libela ezala ka bongo o linga te stress wana ezala ka toujours et encore. Alors ko lobate ke non Aida za na souci te azanango mais akolela jusqu'à quand. A kole la bande konanga jusqu'à quand ça peut mutu. A kole la soki a monike non. Il est temps na zonge la musala. A zonge le pe musala. Ezala bongo. Siko tonga ovanda na ndako ale la kaka. Et puis un jour to ya komona Aida pe akomi bibina binanetika ritki manga nenga zo bina ka bina ka wana muke muke ake ko bina muke muke ake ko bina. Ça n'a pas de sens. Eza na sens te. Yango eza ka bien. Mutu basi bakundi azongeli musala mwa ba distraction mosusu talaka na musala asali kandenga sala ka barole na ye wana kizengi quand même ye moko kutwa sikaka na ye aseki seki seki mwa ba stress na ye wana ezolongwaka ezolongwaka jusqu'à ce que mon après année moko 2 ans 3 ans mutu akomi ko zongela bien makasi ke avant d'akana ndako alelaka eh bande konanga communauté na biso zalaka somo. Kande na lobake, komunote na biso, eza komunote moko ezanga kanango ba makambote. Komunote moko evande la kapenza ezo tale la batu. San koti atake no to yo ke la mama oyo ma wato yo ke la ndeko na biso ya mwasi ma wato yo ke la ebo te. Batu azo puse e kaka kendolela. Eh, yango ba lela bongo. Eh, pardon, ko lele za la facilite en to ye bango eh. Ba tu mosusu ba mona akake no e foka kolela kolela bande ko nanga ezala facilite ce n'est pas facile de e lobata bango moko ce n'est pas facile de kolela oyo eh pardon o kolela ti wapi hein pasi wana ti le lozaka na motema mais asana besoin ko yakate ke no aya mukemke ake aleli mukemke ake aleli eh ezanini ataku tuso ke zaki musala mama okima. Soyez que zaki penza musala ka boye na tongo il faut ki nda kolela na poko il faut ki nda ko okima hein balela bongo balola ya bongo te bande konanga eh botika Aida Kimia je m'excuse botika Aida Kimia bande konanga aza libre aza pe libre loba ke non na kende na se makiye zaka ye moko te na fami na bango bango nyonso ezate ke non bango e pa ezaka Aida ye mutu akomi kotia makiyage te batu mosusu na fami ba yebike. Grande sœur na biso asi ake. Toko zongi saka ete. Asi akufi na ye. Elo toko sala. To sokolaka na biso. To tia mwa ba make-up na biso. Hein? To vivre vi na biso. Na system kaka ya tokos. Mutu asi ake na ye. To zaba pelerin biso pe un jour. Toko landa ye. Na system mwa kaka ya kitoko. Don ezala bongo. Botika Aida Kimia bande konanga. Eh! Kominote na biso. E ya kaka na makambo. Hein? Communauté na biso eza somo wapi. O peza communauté na biso eza nga nango mama kambote. Eh, bande konanga eza ka pasi, walobaka pasi pe mawa. Pasi ya somo bande konanga eza pasi moko pa possible. Eh, communauté na biso ezangi saka te, ezangi saka makambote bande konanga. Communauté moko pa possible. Donc ba otale la wana ka Aida. Soki Aida sali boy ba talelie ba lobi soki Aida sali boy ba lobi soki Aida sali boy ba eh ezaka pasi communauté na biso bande konangai
Et au sala passipé mawa. Bande konanga le lo samedi, samedi ya salongo, samedi ya obongisa bandako, samedi ya kosokola ka bilamba donc kendo tala na bakwa nyonso bilamba parce que za bandao mususu bilamba elala la kanango na sima na niveau moko pa possible. Au moins na bilamba iza place nyonso. Mama to kende to banda déjà ko bongisaka ba bilamba place nyonso eza. Oyebi ke na salon na bakiti batiaka bilamba te kende to longolaka deja ba bilamba eroyo to tie na machine ale to bando nika kasikoyo. Soki oyebi ke oza na machine a laver te en nika ta na maboko. Nika na yata na maboko zwa mwa kiti na yo vandi wana okomiko nika wana. Ti tango osili sa ale otandi yango. So osili sa ko nika bilamba na mwa retard. Wana garde yango ka po na lobby dimanche na tongo ko tandi yango avant okenda ka église tango ozonga wana ale okomi ko repasser bilamba na yo otie yango place ya kitoko wana epesa ka pe ya forme ndako epesa ka pe propriété ya ndako bande konanga na système kwa kitoko ndako oye tonda na bilamba na cc na sima bande konanga ndako wana e mona na ka deja salité ya makasi désordre ya makasi pa possible to bongisa ka bandako na biso ba mama to bongisa ka bandako na biso ba papa donc ezalaka bien ozo bongisa ka ndako na yo ezalaka bien ozo bongisa ka bambetu na yo ozo bongisa ka cuisine na yo salon na yo obongisi yango kitoko wapi lelo samedi lobi dimanche tozo kenda ka ba église ezalaka bien avant que l'église mama samedi bongo bongisaka déjà bilamba oyo kolata dimanche pour que dimanche ozala teke non na late ki soutien te parce que na teke yango tete bongisa makam nyonso bokolata na ya yo na ya papa na ya bana bongisaka déjà tobo la mkatongo ezaka bolie déjeuner na biso na bino plutôt bo sokoli après ko sokola wana ale bokomi déjà kolata bokomi bokende na bino église ezalaka bien ke boya ko bongisa bilamba na tongo ya dimanche ebele ya batu yango tokoma ka ba retard na église yango tokenda ka air mosusu okay église ka na kende kaka parce que nazala nga na retard mais soki obandi déjà ko s'apprêter le lo samedi au mona ke dimanche ozala na yo na musala ya makasi te musala penza makasi ozala te olamuka kaka osokoli bolie ale bolati na bino tie mwa maquillage na yo ya simple ya muke ya kitoko ale okay na yo église okay ko sambela na système moko ya kitoko et encore kitoko mingi makasi tango pe to kenda ka ba église bande konanga to tiaka ba téléphone na biso na ba vibration ebele ya batoto tika na biso ka téléphone na sonnerie au mo na pasteur azote ya etiku téléphone komi ko sonné et ça la ka mwa distraction ya makasi na église tia téléphone na yo na vibration to na silencier na système ya bien ton ba obenga surtout ceux qui ont na vibration olamuka kaka o telemi na yo ale bala moko oké ko répondre ba to kozala na distraction te to pasteur a obosa na bante ya na yete donc na système kwa kitoko cher boutchou cher abonné et cher connaissance tokomi na biso na suka ya partage na biso ya lelo yango ya muke kaka to yaki pona kubeta lisolo ya ndeko na biso comédienne na biso star na biso ya tongo na kombo ya Aida Kapilas bye bye la famille et à la prochaine.